Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bozali bien na molongo totoni bino botondi na confiance pe fidélité bosala kabutu pe moi na magazine proche Kinois Kin Live basango na mokuse yango yo ekolo Congo démocratique pe Brésil e koyeba na koleka na mikolo mizali koya na signature ya ba corps na ba secteur ebele pona bolamu ya population ya Brésil pe ya RDC ezali maye talisami na libaku ya bokutani na Belém kati na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo pe homologue ya Brésil Lula da Silva bureau ya Assemblée nationale pe ya Sénat balaki komi pesa po ete ba arriéré législative ezalate na session parlementaire ya suka ya mandature mokano oyo talisami na bokutani ya président ya Sénat Modeste bati likwebo pe Assemblée nationale Christophe Mboso Kodia sima ko contrôler ville Kinshasa école RDC Afrique pe mokili to yaka liboso na bino pona kotalisa maso to kutana kinango nyo sala te moko na moko aiba boko bya masolo nde tolobi Kin Live magazine proche de Kin. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Esengo ezali makasi ya koyeba ete bozali ebele liboso ya betando pe tuluku liboso ya ba poste na bino ezala sur internet to pe na télévision pona kolanda manaka ya Kin Live ya mokolo lelo ekofungwama na bilili. École Congo démocratique pe Brésil et koyeba na koleka na mikolo mizali koya na signature ya ba corps na ba secteur ebele pona bolamu ya population ya Brésil pe ya RDC ezali maye etalisami na liangani kati na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo pe homologue na ya Brésil Lula da Silva kolandisa mana kobika na Brésil wapi amonisa kelongi na sommet Amazonie tata mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayanganaki na homologue na ya Brésil Lula da Silva oyo basololi na tina ya makambo ya ndenge na ndenge etali boyokani kati na RDC pe Brésil ndakisa pona kobatela bazamba to pe préservation ya ba forêt tropicale na mambi matali politique na masolo na bango oyo ezwaki 1 heure Félix Tshisekedi Tshilombo ya ekolo Congo démocratique pe Lula da Silva ya Brésil balobelaki pe etamboli ya makambo na molongo oyo ezosenga na bikolo nyonso kosala maso na tina ete ya kolonga kimia pona kobika malamu ya mokili bakobaki na kosolola na tina ya sommet trilatéral ya Kinshasa oyo esengeli kosangisa bakonzi ya bikolo pe bambula matadi ya bikolo ya RDC Brésil pe Indonésie pona mokonzi ya mboka ya Brésil Lula da Silva ayebi na kopesa accord de principe na ye kasi asengi mwangonga po bayeba na kolengela malamu makambu oyo koyeba na kosunga réussite totale ya sommet trilatéral ya Kinshasa oyo esengeli kosunga makambo ebele na ngambu ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo ayebi na kotalisa ete RDC mboka azali kokamba ezali maboko ya kofungwama pona kokembisa boyokani na Brésil kotala ete ekolo Congo RDC oyo ezali na bassin du Congo pe Brésil oyo ezali na forêt Amazonie bazali considéré lokola biyano ya nkokoso ya climat to pe ba problème climatique ya molongo boyeba ete na suka ya liangani mokonzi ya mboka Brésil Lula da Silva ayebi na koconfirme kobembuka mikolo mizali koya na ekolo Congo démocratique tolobi Tiboko Yoka bureau ya Assemblée nationale pe ya Sénat balaki komi pesa po ete ba arriéré législative ezalate na session ya suka ya mandature ezali maye etalisami na bokutani kati na président ya Assemblée nationale Christophe Mboso pe ya Sénat Modeste bati likolo Mambi ndenge na ndenge elobami na bokutani kati na président Assemblée nationale Christophe Mboso pe Modeste bati ya Sénat mercredi 9 août 2023 bakonzi nyonso mibale balobeli évaluation à mi-parcours ya vacances parlementaires malenge la mi session ya septembre mabongisami ya mapona miezali koya likambu ya insécurité na est pe elonga ya ba 9e jour ya francophonie sima ya ngonga mulai ya masolo mokonzi ya suka likolo ya bakeli mibeko Modeste bati atalisi ete lokola session parlementaire ya septembre ezali ya suka ya mandature balobeli mainyoso ezali na cadre ya musala na bango po ete bayeba na ko se rattraper soki mambi mususu ekoki kotikala kozanga kokokisama pona professeur Modeste bati lukwebo bankoma mobeko ebele ezali en attente ndakisa o etali agriculture balobeli yango nyonso po balingi ete session ya suka ya mandature oyo ezala na barrière législative te na libaku oyo bakonzi nyonso mibale balobeli pe mambi ya est pamba te na ba audience ya président Assemblée nationale pe ya Sénat likambu ya este zonga kakaka po tozali na posa ya kimia oyo koumela na tina ete bayimboka Congo
bamipesa na mosala pona kopesa ba condition akobika malamu na population elobi Modeste Bahati na o etali likambu ya maponami atalisi ete mabongisami na yango ezeli kotambola malamu pe abengi bayebalingi kokota etumba ya maponami ya komilengela pamba te maponami ekozala bakonzi ya Assemblée nationale pe ya Sénat na libaku oyo bapesi matondi pe longonya na mokonzi ya mboka pona elonga ya ba 9e jour ya francophonie tolobi Tibokoyoka. Totikala kaka na ngambu ya parlement congolais pour na kotalisa na bino ete ba membre ya commission défense et sécurité ya Assemblée nationale na ya Sénat bayangani na ba parlementaire allemand na tina ya likambo etali situation sécuritaire na est ko le Congo démocratique oyo tungisami na bitumba. Ba député congolais membre ya commission défense et sécurité ya basuku nyonso mibale ya parlement bazalaki na lianga ya mosala mercredi 9 août 2023 na palais du peuple na ba homologue na bango ba parlementaire ya Allemagne o bazali na mobembo ya mosala na ekolo Congo démocratique sima masolo kati na biteni nyonso mibale ya RDCP ya Allemagne basilaki koyambama na premier vice-président ya Assemblée nationale André Mbata o azali na mokumba ya diplomatie parlementaire na bobimi na bango mokambi ya délégation allemande atalisaki ete basepeli makasi na maye batalisi bango na likambo tali insécurité ya est ezalaki mutuya koyeba lolenge bakambi ya parlement bazali komona makambu yango pe na kozonga na bango Allemagne bakozwa likambo o na maboko na ngambu na ye président ya commission défense et sécurité ya Assemblée nationale Bertin Mobonzi atalisi ete likambo ya est bazwaka yango na motema pe balingi ete mongongo ekolo Congo démocratique eyokana na bikolo mosusu na mokili na lolenge wana nde bayaki komona premier vice-président Assemblée nationale na o Italie masolo na délégation ya ba parlementaire allemand Bertin Mobonzi atalisi ete ezali pona kopesa makoki na bikolo nyonso mibale ezala na ba rapport gagnant-gagnant pe kopesa kimia na population ya est bokutani oyo et c'est ici commission défense et sécurité ya Assemblée nationale pe ya Sénat pambate ba homologue na bango ya Allemagne na fondation Konrad Adenauer oyo bayaki bazongi lokola ba ambassadeur o bazali ko défendre le Congo démocratique tolobi Tibokoyoka. Mbula matadi ya ekolo Congo démocratique ekoyeba na kolekana na contrôle économique o etali kolandela talo ya biloko na bawenze peto ya bakambiste ya Kinshasa pe lisusu balaki kosala manso pona komatisa production locale vice-premier ministre ya économie nationale Vital Kamerhe Ndayebi na kotalisa yango na kobima ya liangani ya comité ya conjoncture économique. Nanda kuna mosala na primature mokonzi ya mbula matadi ya ekolo Congo démocratique Jean-Michel Samalokonde Kenge ya kambaki liangani ya comité ya conjoncture économique oyo bayebaki kolandela penza na mozindo pe na bokebi mambi matali etamboli ya économie ya RDC bingi penza oyo etali taux d'échange na marché patron ya gouvernement Samalokonde Kenge abetaki sete na tina ya stabilité ya taux d'échange pona kobika malamu ya bayimboka na kobima ya liangani ya comité ya conjoncture économique vice-premier ministre ya économie nationale Vital Kamerhe ayebi na kotalisa ete bayebi na kozwa mikano ya ndenge na ndenge oyo kozala ya kosala ba contrôle ya kafu na bawenze yengwa mokonzi Kinshasa pona kolandela talo ya biloko pe mambi matali taux de change ya bakambiste ya Kinshasa. Nous allons vers la stabilisation de notre monnaie qui est l'attribut de souveraineté pour un pays. Au niveau du gouvernement, il y a d'autres mesures aussi qui ont été prises et que le Premier ministre et les membres du comité de conjoncture ont avalisé aujourd'hui, c'est que nous devons réguler l'économie. La régulation appelle des initiatives de production. Nous avons aussi décidé que nous n'allons pas laisser faire comme dans une jungle. Le contrôle économique sur les prix doit se faire et de manière sérieuse. D'aucuns ne peut comprendre que au moment où le taux de change a sensiblement diminué en faveur du franc congolais et s'est stabilisé, et que depuis 3 semaines, les prix restent pratiquement les mêmes. C'est comme ça que nous avons reçu tour à tour les pétroliers. Boibaïté, na kati ya liangani ya comité ya conjoncture économique, babeti sete pona production locale, oyo ekosunga stabilité, pe kotombola économie et ekolo Congo démocratique, tolobi, Tibokoyoka.
Général Edi Mukuna Tumba numéro 1 ya police ya Etuka ya Nord Kivu ebina kozwa ebonga na ya bokambi mercredi 9 août 2023 sima ya remise et reprise au ekambama ki na gouverneur militaire ya Etuka wana ya Ekolo Congo démocratique lieutenant général Constant Ndima OP na maloba na ebina kobenga ba unité topé ba police ya Etuka wana ya Ekolo Congo démocratique ya koyoka mela mokonzi na bango ya sika. Le commandant ya commissariat provincial ya police nationale ya Etuka ya Nord Kivu, commissaire divisionnaire adjoint Mukuna Tumba Edi, akoti ne bonga na ya bokonzi mercredi 9 août. Milulu Oyo et Salemi na ville ya Goma na présence ya gouverneur militaire Constant Ndima. Sima ya parade, gouverneur militaire Constant Ndima a profitaki na libaku Oyo pona kobenga belema nyonso ya PNC ya ngambu na ye na boto simitindo ya mokonzi na bango ya sika natina ete musala esalema malamu. Akobaki na présentation ya commissaire ya sika na équipe na ye mobimba. Ba brigadier adjoint, ba agent de police principaux, ba agent de police de première classe, ba agent de police Tolobi na Lopoto Boye. Voici, je vous présente votre nouveau commissaire provincial et leurs adjoints. Vous obtempérez à ses ordres, à obéir à tout ce qu'il vous commandera pour le bien du service. Bosengeli koeba été commissaire adjoint Edin Tumba na équipe na ye mobimba bazali déterminé ya kosala lamboka na bosembo nyonso ya koeba lisusu ezali été milulu oyo esilaki na nzela ya défilé ya baelema ya PNC Nord Kivu liboso ya gouverneur Constant Ndima tolobi Tibo Koyoka. Hubert Mukuna, Joseph Lukoki, Jean-Lucien Mingape, Augustin Bomba, Bazali Susu membre ya UDPS Tshisekedi te babengani bango landisama na mabunga bayebaki na kosala o etungisi makasi statut pe règlement d'ordre intérieur ya parti présidentiel ezali pe kolandisama na lolenge bayebaki na kosala congrès na ndenge na bango. Nanzela mokano o ekoyaki mercredi 9 août secrétaire général ya Union pour la démocratie et le progrès social IDPS na Mukuse Augustin Kabuya ayebina kobengana to pe ko exclure ba membre mine ya lingomba politique na bango ezali bongo Hubert Mukuna Kabongo, Joseph Lukoki, Jean-Lucien Minga pe Augustin Bomba. Babukaki stati ya parti na koyeba kosalisa congrès ya lokuta na ndenge na bango o ezalaki pona koluka koyeba kotia mokonzi mosusu na mutu ya parti IDPS Tshisekedi. Libonga na bango mosusu ezali ya koyeba kolongola to pe ko exclure Augustin Kabuya actuel CG ya parti pe Jacquemain Chabani numéro 1 ya commission électorale ya parti UDPS. Ya koyeba lisusu ezali été na date ya le 26 juillet 2023 bakitaki na banque centrale pona koluka ko bloquer compte bancaire ya parti. Bayebaki pe na kozamikano mususu ezalaki na compétence na bango te na boinde bakoi na mbeba o elandisami na sanction engebene na article 65 p 66 ya statut ya parti pe article 12 ya règlement intérieur ya parti talatina basili ko benga na bango pona libela na parti UDPS Tshisekedi. Bosengeli koyeba été exclusion na bango eselemi na mikolo kotanga etikali pona maponami ya décembre 2023. Tolobi Tibo Koyoka. Bozangi mai pelo tiliki bakisa lisusu insécurité ezali lolenge bakinwa babikaka na quartier Salongo na commune ya Kimbatseke o bazali kosenga seli sungi na bakonzi ya mboka pona kobongisa lolenge na bango ya kobika. Ekolo Congo démocratique mboka etonda bazamba mai pe bankita ebele kasi population na yango bazokelela biloko o RDC zangite ndakisa awa na quartier Salongo na commune ya Kimbatseke. Kokoso ya mai eleki makasi pe bakoma koluka mai lokola diamant na mabulu pe bazali na risque ya babokono ya ndenge na ndenge oyo batata ba mama pe bana bazali exposé kotala bisika bazali kozwa yango libanda ya kozanga mai lotiliki pe ezali te awa na quartier Salongo o ekotisa insécurité na mawa na mitema basengi lisungi ya bakonzi ya leta po bayeba na kobika pe lokola bakino ya eteni mususu ya Kinshasa na esengo. Papa biso koto to ana pasi ya mai to ana pompe moko ya ONG batela biswa so oza na mbongo te mai pe ezate to ana pompe moko te baninga likolo ba pompe kota biso ba pompe koto yo ezate to ana pasi ya mai o bacho batela biso bacha mai chwango lokola etoboka to monike ndenge zo fusa mai to chimuni
po tolandaka mai ata na sa mabele po esungaka biso po na ni po na pasi ya mai eza te. Biso koto banda mokili salama d'abord courant ezalaka te na 21e siècle au courant eza te koto tozela kaka président Faci aba éclairer biso mais c'est bien batieli biso basinga na ndako tozotala yango tozomona yango mais balancer ata public courant oya public oyo baminda public balancer yango pona premièrement problème à kuluna ezosila te bana ngo baza lokola bakotaka na ndako après babimi akonzi en tout cas bosala makasi bofungola misu soki mai ezali yango nde ali lobiko ya bato solution ya moto akokufa nzala me mai soki ameli asokoli azwi quand même nzoto makasi boyeba ete awa basi ya zemi babimaka na butu mpona koluka mai ya kosalela misala mpe makambo ya ndenge na ndenge bakambi ya régie des eaux bobengami ya kotalisa bokasi ya mosala na bino na terrain tolobi Tiboko Yoka. Fali Ipupa Innocent Balume pe Fabrigas le métier noir balanga nzembo yekolo Congo démocratique oyo misatu bazali nominé na 10e édition ya Afrima oyo kolengelama le 17 septembre 2023 na ville ya Dallas na États-Unis d'Amérique. Balanga nzembo misatu yekolo Congo Fali Ipupa Innocent pe Maestro Fabrigas bazali nominé na ba différentes catégories ya 10e édition ya African Music Magazine Award Afrima na Mukuse beba été cérémonie officielle ya remise ya ba prix ekosalema le 17 septembre na ville ya Dallas na États-Unis d'Amérique. Kotalaka mikoletikali moke po na babongisami ya milulu oyo ba organisateur bayebi na kotalisa na poasa liste ya baye bazali nominé. Ya koyeba ezali été Fali Ipupa azali nominé na catégorie motoba Fabrigas Maestro azali nominé na catégorie artiste masculin ya Afrique centrale. Inos B Nangam Naye azali nominé na liste ya meilleur artiste francophone. Ya koyeba ezali été Aigle ya rumba congolaise o azali na ba nomination ebele na 10e édition ya Frema Oyo azali yambo na catégorie ya meilleur artiste masculin ya Afrique centrale. Meilleur artiste de l'année, meilleure collaboration pour la collaboration naïe na Charlotte Dipanda, meilleur clip de l'année pour la clip naïe à Gare du Caire, Pelisous meilleur live de l'année. Yakoye ba ezali été a kondongona bongo na Davido, Bourma Boy, Tiwa Savage, P Diamond. Nangam naye Maestro Fabrigas asali retour naye na milulu oyo si ma participation naye asuka na 2016 o ezalaka bongo na ba catégorie misatu meilleur artiste masculin d'Afrique centrale meilleur album pe meilleur clip de l'année pour na album naye Mastara o ebanaka mingi na kombo ya Yamado. Inos B nangam naye asengeli ko bunda pour na kolonga trophée oyo pour na mbala naye ya liboso si ma succès ya collaboration naye na Diamond na remix ya yo pe ba pesa yo bosengeli ko eba été Fali Ipupa El Marabio Shondenge bakinoa babengaka ye yende aibaka na kozwa trophée ya meilleur artiste francophone na 9e édition. Bonne chance na balanga nzembo nyonso ekolo Congo o bazali nominé tolobi Tiboko Yoka. Na basango ya masano boyeba ete balingi masano ekolo Congo démocratique basengeli kozela nanu mwa moke po na bobandi ya championnat national ekolo Congo démocratique performant ya sika oyo ezelami makasi na ba supporteurs ekolo Congo démocratique ezali ba résolution oyo etalisami na liangani ya kafu esangisaki ba membre ya ministère ya masano ya RDC Linafoot ADEFCO pe Conor. Natina ya boyokani ya malamu pe bolengelami na kimia ya championnat national ya ekolo Congo démocratique ministre ya masano ya ekolo Congo RDC François Claude Kabulo mwana Kabulo pe cabinet na ye comité ya normalisation Conor na mukuse oyo bazali kokamba fekofa Linafoot pe ADEFCO lisanga ya bakambi ya ba club ya RDC bayanganaki na stade de martyr pona kolobela mambi matali formant ya sika ya championnat national o esengeli kozala na intérêt ya ba partie prenante nyonso pona patron ya sport congolais ayebi na ko suspendre calendrier Conor etalisaki na poisa kino commission ad hoc et ko silisa mosala epesamelaki na bango bakambi ya ba club bayebi na ko senga formant ya 3 zones na ba groupe misatu ya 10 clubs pe ba club motoba bakomata na bokiti ya 6 o bakotelema malamu te na classement ya ba groupe eloko oyo Conor indimité pamba te pona Dieudonné Sambisele Lutu président ya Conor ayebi na kotelisa ete basengeli kosala makambo na botosi ya mibeko ya FIFA. Ici, nous trouvons une troisième proposition qui s'est ajoutée. C'est pour ça que nous avons sollicité de nous rencontrer demain pour qu'on se mette d'accord. Il y avait une proposition de 10 clubs en 2 poules, Est et Ouest. Ils ont demandé qu'on puisse accepter de faire monter de 6 équipes en première division. Il faut que ce que nous allons mettre en place rencontre aussi
nos statuts racontent aussi ce qui s'est fait au niveau international. Nangambu ya ADEFCO, balingete makambo etambola na lombango po ete ba club esengeli kozongela déjà terrain boyeba ete ba partie prenante nyonso oyo bakoyanga lisusu na tina ya kolonga mikano oyo kondimama na bango banso ezala ministère ya sport, Conor, Linafoot pe ADEFCO, Tolopi, Tibokoyoka. Complexe scolaire Mama Pembo ezomi na quartier Bikanga na commune ya Kisenso fongoli bikuke na yango pona inscription ya bana kobanda na maternelle première pe humanité olingi mwana yatanga na école moderne oyo kende ko komissaire na lombango pamba te inscription ezali ya ofele. Nanzela kotanga kelasi ya malonga nde bana pe bilenge ya lelo bakokamba RDC ya lobby kasi singeli kozwa formation pe encadrement ya qualité lokola na complexe scolaire Mama Pemba école moderne o etongama na ba norme ya standard international et fungoli déjà ba porte pour na ba inscription gratuite c'est-à-dire ya ofele okofuta talumeya te mwana andimami na école moderne oyo tozali na ba option organisée lokola maternelle, primaire, enseignement de base pe humanité na latin philo, chimie biologie, pédagogie générale, commerciale, coupe et couture, mécanique générale, électricité générale, construction pe électronique na complexe scolaire Mama Pemba, anglais pe formation ya informatique ezali obligatoire pe ya ofele kobanda na maternelle kino humanité et suki wana te complexe scolaire Mama Pemba ezali na ba atelier o etonda ba équipement moderne pour la formation ya ba kino nyonso ezala otanga kana école ya fondation Nero Mbungo oyo te tozali na atelier ya coupe couture, mécanique générale, électricité générale, maçonnerie, électronique, pe laboratoire moderne pour na ba yekoli ya chimie biologie. Papa mama kozala ki di bate po awa inscription ezali ya ofele mwana koti kelasi ya sika ezali ete kaka na inscription, journal de classe, cahier à communication, insigne pe 1 mètre ya tissu blanc pour la maternelle pe primaire, et autres pesama ya ofele, dont signé honorable Nero Mbungo Fuma Banga Moyo. Complexe scolaire Mama Pemba, ezali na numéro 44 ya Balabala Batandu, quartier Bikanga commune ya Kisenso. Na complexe scolaire Mama Pemba, Dieu est notre force. Tolobi, Tibokoyoka. Totikala kaka na mambi matali masano pona koyebisa na bino ete stade de martyr yengwa mokonzi Kinshasa esili kozala inspecté na inspecteur ya CAF Ivan Kitu oyebi na kosala mosala na ele lenge esengeli pe rapport et tindami na CAF oyo balingi masano yekolo Congo démocratique pe bakonzi na bakambi ya masano bazali kozela ces rapports ya malamu po ete stade de martyr e bana kosunga équipe nationale yekolo Congo démocratique ya koyamba Soudan na sanza ya septembre 2023. Na sanza moko etikali yambo ya bolengeli ya momekano ya suka ya groupe I ya éliminatoire ya CAN Côte d'Ivoire 2023 kati na ba Léopard Seigneur A ya ekolo Congo démocratique liboso ya ba crocodile ya Soudan bosenga ya bakonzi ya mboka ya bakambi ya masano pe ya balingi masano ezali komona RDC kondongana na stade de martyr yengwa mokonzi Kinshasa oyo eyebi na kozala inspecté na inspecteur ougandais ya CAF Ivan Nkitu oyo alégisaki 5 heures pour na kolandela penza na bokebi soki misala ya réhabilitation et salemi na stade de martyr et aussi bosenga ya FIFA pe CAF inspecteur Ivan Kitu abandaki na kolandela pelouse synthétique ya stade de martyr bapoto pe ba bande de touche kolongwa na terrain akotaki na vestiaire ezala ya arbitre to pe ba beti ndembo oyo ezasika awa na ba installation hygiénique ya malamu kobima wana ayebaki na kotala pe salle ya conférence de presse oyo eza na capacité ya 50 places. Ivan Kitu amataki na tribune ya bapandisango oyo ezotosa ba norme ya FIFA pe CAF pe lisusu centre média lolenge esengamaki na CAF akobaki pe na kosala visite ya ambulance mibale oyo ezasika awa disponible na stade de martyr inspection ekobaki kino na butu pona inspecteur Ivan Kitu na tina ya kolandela éclairage ya stade de martyr oyo ezwaki mokoka 45 minutes. Manso esukaki na kimia pe ba signe ya malamu etalisamaki etikali koyeba soki rapport ya inspecteur ya CAF ekosunga po ete stade de martyr ya Kinshasa ezala homologué pona kopesa makoki na RDC ya koyeba na koyamba Soudan boyeba ete soki stade de martyr endimami na CAF pona koyamba memekano international ezala ya FIFA to pe ya CAF ekosunga makasi ba club ya RDC oyo bazali engagé na ba interclub ya CAF Tolobi Tibokoyoka. Agence de voyage Tour du monde de service ezali kopesa ba visa na bref délai na ba ebanso balingi
kokende Canada, États-Unis, Europe pe bipai biso na molongo. Bana ya Kinshasa, bana ya RDC mobimba bofungula matoi boyoka ya sika eye na agence ya voyage Tour du Monde Service TMS na mukuse. Soki olingi otambola mokili mobimba ndakisa na Canada, États-Unis d'Amérique, Europe na ba état Schengen pe bipai mususu. Visa ya sûr ezali kopesa mana facilité na TMS o ebongiseli bino ba service locaux la assistance pe démarche visa, prise en charge pe accompagnement kino na destination awa butu pe moi ba kino na ba kinoise bazali kozwa ba visa mikolo nyonso pe bazali ko voyager na facilité papa maman ndeko mwasi pe mobali osala ba démarche pe olembaka sesimbaka te Kimambangu na agence de voyage Tour du Monde Service na ngonga moke ozwi visa pe okati libela ba lien o ekangelaka yo nzela ya voyage. Na Canada, na visa ya 5 ans. Baoyo batikali batala place ya malamu na TMS. TMS eza oyo jemore ezosunga la Congolais. Na TMS promotion pe ezali kasi ya ngonga moke pona bino ba ebolingi visa ya étude na Canada, États-Unis d'Amérique pe ba pays ya Schengen nyonso ezopesama na $1,200 ya pamba visa touristique na $1,100 ya boule kasi bamboka lokola Chypre, Biélorussie, Tunisie pe misusu na $600 ya pamba ozwi visa na yo. Bureau ya Tour du Monde Service ezwami na numéro 5151 ya balabala Kasavuru na quartier Matonge, commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes na TMS visa ezopesama lokola na film ya boyezala te. TMS mosungi ya ba Congolais tolobi tibokoyoka londe bulo ibanga Ozali na bokono ya minu pe ya misu solution chez Mauta kala na bokasi ya fondation Oila o memena bino centre hospitalier Sainte Marie Médicale na 15 000 francs ya pambozio ya no ya malamu. C'est fini inaisha imene kwa jik, c'est-à-dire esili likambo komi tungisa pona bokono ya misu pe minu na Kinshasa. Ntina ko voyager na mikili ya poto ezeli susu te po fondation Oila ememeli ba kinois pe ba congolais nyonso ba matériel ya génération ya sika pona ko bikisa bango na nzela ya centre hospitalier Sainte Marie Médicale o ezeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona ko bikisa bokono ya miso ata o balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezeli ko pesa malokola kaka ozali na Suisse to pe na Afrique du Sud. Bongo balinette ya ba qualité nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso. Traitement ya ba verre photo grey anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba wewa ezala ba ebasa ilaka ba smartphone ba tablette pe ba ordinateur na fondation Oila solution ezwami esili wana te mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na fondation Oila. Maladie ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement ya nouvelle génération ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi lokolo matina cheval basi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite bazali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte Marie Médicale ya fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali kosalama kitoko nyonso na prix ya bana mboka. Adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando. Maladi na yo kwa jik esili tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine proche de Kinois ya mokolelele suki awa totoni bino botondi la bino ba ebanso bozala ki liboso ya betando pona kolanda yango soki bosepela ki bopesa. Merci na Fabrice Bengwa zala ki na sima ya caméra pe na équipe mobimba ya rédaction ya Kin Live na mokambami ya coordonnateur Kadafi Bumbu Ditika pe biso to pesa mbote ya lokumu na Hakim Mohamed wazali congolais wazali na motema ya kosunga ba Kinois totoni bino botondi ngala mbe tokutani lobina basango ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.